sango ya Congo. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Ouais. Edino image panza sango ya Congo sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo awe Naseka mwa moke naseki ye mpo naza na ngai na kanda te. Balobi panza sango ya Congo ekosala mosala na yango, badongolo miso bakolimwa. Balobi le 10 juillet, le 10 juillet ekoyinda mabe, ça va yinda mabe na mboka ya Bruxelles oyo tobengi Belgique. Balobi ba bledar contre ba leopard de la presse congolaise. Alors yo ndeko, tango esi ebelemi, oza kozela nini mpo okoma leopard? Ba leopard toza dans les bons, ba leopard tozokende se kokende. Balobi soki yo ozalaka no nani songolo mpakala, kasi leopard tozali toujours dans les bons. Ekoyinda mabe le 10 juillet, le 10 juillet ba leopard bakoyindisa na mboka ya Belgique oyo tobengaka Bela. Balobi soki ozangi baloka yo. Ekipe ya Leopard ekokambama na president Mopasula oyo tobengi Popol Mopasula, ebongo ye moko mama na biso Sylvie Line. Balobi Sylvie Line mwasi oyo atonda koseka pe gentillesse tonda ye, ebongo la grande dame Bibiche Kapika. Oh blanc blanc la Beyoncé, oui étoile d'amour na Bordeaux, oui la fille à longue jambe. Et bongo Dadim l'angolaise, wana nyonso bandeko ya panza sango ya Congo, Chantal Ebola s'appelle Nono. Balobi bozanga te boya ebele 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 po te toyindisa na mboka ya Belgique. Balobi soki ozangi ozwi libungu tulu. Panza sango ya Congo ekosala mosala na yango ekomonana. Vayinda mabe balobi ekoyinda ekoyinda Anse Luzolo balobi bongisa cave coupe na yo po ete Benzema akopasola yo nde coupe. Balobi Maître Dona asi apesaki bino bobongama le 10 juillet ekoyinda mabe na mboka ya Bela. Balobi soki ozangi okozwa libungu tulu. Balobi ba leopard de la presse bakosala bien mosala ekomonana. Kasi yo ndeko mwasi mpe ndeko mobali ozali na camp nini? Ngai si naponi na ngai leopard mpo ete tozali dans les bons. Edino image panza sango ya Congo. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Ouais. Edino image panza sango ya Congo sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba bayeba nini eko ozwa nga matila baseba nini donc mane na beti ma pièce ozoswa nga vraiment moni hein comme des garçons pièce ta bibende ta comme des garçons comme des nouvelle collection 2016 bibende bibende nde bomboka bibende bo comprendre bibende bibende yango botiaki makele bibende pièce ta pièce ta ta au comme des garçons bibende bibende oyo ba pièce fait à la main chaussure fait à la main fait à la main tala pièce ta tala mbati tala bakati mbati bakati mbati bakati sous veste ta ta bakati pièce ta omoni bakati pièce omoni bakati pièce boloba to voilà te la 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 mwa mbongo te Banda sango bilili. Bonsoir, bonsoir, euh, chers amis téléspectateurs, chers amis internautes. Euh, vous qui nous suivez là où vous êtes, ça dépend des pays, ça dépend là où vous êtes. Je vous présente mon émission. Euh, émission, c'est mon tour. C'est mon tour, Magui la balançoire. pourquoi pas derrière la caméra Edino Image. Image ya Edino Panda Sanga Congo. Aujourd'hui, je vais vous montrer mon invité. C'est qui mon invité? Mon invité, il est fâché, il est fâché. Il m'a dit, Magui, j'ai envie de faire l'émission avec toi. Vous présenter Fata Kimbala. Fata Kimbala, aza penza kosilika makasi. Alobi Magi, bato mo bake bakini kuna na kini, bakei bazolakisaka bango baza bavrai sapeur, mais basapeur batiaka, bayibaka yibaka. Mais nga siko funa alakisaka nga nayibaka te. Nga naza na facture na ngai ya mobimba, en plus facture moko bamai nayebi te fili bino moko abomona yango. Merci beaucoup. Je vais appeler Fata Kimbala. Fata Kimbala ye wana azokota na valise. Nayebi Magi, valise mosusu eza mopanzi na kolakisa na komonisa bango. Faut bacomprendre ke nga naza vrai sapeur. Ça va? Ça va, Fata Kimbala? Magui, ça va, bonsoir, ça va? Ça va bien. Tu peux te mettre là si tu veux. Ouais, merci. Ndenge mikili ata na 15e. Merci beaucoup, Fata Kimbala. Aza wana, Fata Kimbala. Ça va, comment tu vas? Ouais, ça va, et toi? Ouais, ça va, merci. Lelo tokutani na yo, tokutanaka te, mais lelo tokutani na yo olobaka to yo moto baquestion, tokoze tokoze mpona na bapièce. Ngai nalobaka ke nga sa nouvelle collection na oya te. Ah bon? Ocomprendre nga wana eza devise na nga, ocomprendre? Mpo nga napesa idéologique, batandi tosombi, ocomprendre? Idéologie na nga, donc nga moko fola azala exemplaire, ocomprendre? Donc soki pièce eza te, nakoya te. Nga na comédien te, nga nayaka faut pièce ezala. Omoni oyo topesani rendez-vous oyo tokutani, donc naye na bapièce. Donc bibende, bibende vese, bibende botiaki makero, bolukaki ofataki bibende wana eza cher. Est ce que obeta yango yango nabeta yango kuna bachaussure nango? Tala, voilà quoi. Merci beaucoup na Fata Kimbala. Je sais que ça fait plaisir derrière la caméra et dit nos images. Ça fait plaisir aussi à Sylvia Judith Sebo, maman na Souleymane Aïcha na Katia Lyon. Pourquoi pas Apocalypse Bella, Apocalypse Ange. Fata Kimbala, tu nous as parlé des bibende, mais la minute tu es à nouveau papa. Félicitations. Ouais. Ah merci, c'est gentil. Ah, je t'ai appris ça aujourd'hui. Hein? Ouais. Ah ok. Bon, nous sommes petite pierre abotami, guerrier mosusu aye lisusu. Guerrier mosusu aye abotami lobi na 23h35. Donc play play comme des garçons, Fata Kimbala. Merci, c'est gentil. Merci beaucoup, balobi à nouveau papa, vraiment félicitations. Tobangaka ba bazobota po eza pema soko kite communicateur. Voilà, merci beaucoup Fata Kimbala. Oza ko silika na omona kana ba valise mopandi wana. Rolo bani pona ba sapeur. Donc valise oyo baza calme, ba biloko ezobima. Te, naza kosilika te, Magi. Ngai kosilika, ngai nakosilika su te. Nga nasala déjà bapreuve, ocomprendre? Nabeta trop ti siko naobeta kaka au troisième enfant na mikili, comprendre? Donc nabandi obeta kutu avant kutu premier enfant, naobeta déjà rien, comprendre? Ngai asalaka baventure te, Magi. Oyo naobeta oyo mamba solo. Nga bato baotala nga sans ignorance, comprendre? Sans ignorance, bayebi oyo akendaka boutique mpo basoi-disant sapeur mosusu ozoyoki kaka sapeur, mais na Faubourg Saint Honoré bayebi ye te po forme na Paris. Omoni forme, forme bagrand prêtre nyonso, que ce soit baaméricain, bayaka kopaye forme na Paris. Ngai ya pa Paris, nayebi nanga bamboka mosusu te, Italie. Mais biso bato ba Japon bazali, bato ba Italie bazali. Ke Japon nde yango ti, Japon nde yango, mais que Japon Bachine mpe bazali. Ke wana baaventurier te, okopa eloko na obeto te. Nayebi soki eloko moko bato mosusu basololaka ke bapeuple bolandanga. Bon, c'est bien. Bato mosusu basololaka ke basoi-disant basapeur, mais omona mosusu na boutique oyo akangelaka, bayebi même pas ye, ozo comprendre? Mais omona alakisa bino bilambango, azwaka yango na Italie, eza bafaux teni. Mais qu'est-ce qui prouve que na boutique wana, ba boutique wana bayebi ye te? Yo to kosomba elamba, est ce que tozalaki na caméra derrière toi? Azalaki, tozalaki yo moko. Qu'est-ce qui prouve que yo moto outa kosomba ntina kati? Moi sikoyo ngai kutu makambo bacaméra, soko baémission nabeta trop, nabeta baémission ntina kati ya baboutique opa. Ngai na boutique wana koma lokola masala bango, donc koma lokola ndeko na mpona peya trop. Nayiba te, ngai nayebi nde bayibaka te. Mare na ngai edikanga oyo nayebi to bakati, nayebi nde bayibaka te. Ngai ata biscuit boye, nayebi nde bayibaka yango te, ocomprendre? Donc nga vraiment donc nalukaka mala Magi. Omoni nde na boye, moi je travaille, nayebi nde bayibaka te. Donc nandi koéconomiser oyo babi ekonzo mpona forme. Nandi osala ekonzo depuis mois de février, ozo imagine? Po tellement baveste oyo yaki cher. Nga sikoyo nalingaka te so nabeti forme, nakangama kaka na pièce moko te. Nga na moto asali te te, ata pièce ngo ndeni, mais fo naluka nazala nango ta 2 3 4 na saison. Siko tellement ekutaki ekendaki likolo trop. Donc lokola nayebi nde bayibaka te, nayebi kigigolo te, ozo comprendre. Donc kaka na mosala na ngai moto esalaka nazala nazala comment ce qu'on appelle, nazala organisé mpona paye bapièce. Donc nayaki obligé mpo oyo babengaka ekonzo, onayoki yango soni te. Fataki Mbala, je te coupe pas, Fataki Mbala, je te coupe pas la parole. Nga na otosa texte mo batindeli nga awa. Fataki Mbala, balobi otambolaka no makolo, oza piéton, mais ozosala économie banda janvier tina juin. Non, février, février. Banda février. Collection ekotaki na na fin janvier, na fin janvier bacollection ekoti. Donc namonaki yango déjà, donc namonaka déjà badéfilé déjà neti na mission collection automne hiver 2016 2017 ezokota na rei, baokanga le 21 na boutique, le 23 batie collection sika, le 23 juillet, ozo comprendre. Donc nangi mpo expliquer bato mosusu, ozoloba collection mais oyebi na yo te. Mbala, je te coupe pas la parole. Banda sango bilili. Vraiment, ça fait, je sais que ça fait plaisir à Patrick Igor, Igor et Patrick qui est le diable maillon fort. Et ça plaisir, babi okufi longo belo pemi pemba leader, bazio wapi pomba leader. Et ça fait plaisir. Pourquoi pas plaisir dans la bouche autorisée, babi la bouche autorisée et faut zala zala kaka babi des stars congolais nazana binoti na lifobo, babi zwa connexion vie les news. Babi vie les news, babi yo faut zala zala kaka babi yo to simbi ba page nyonso na lela bino fort kaka bino kozala zala kaka. Et ça plaisir vraiment na derrière la caméra Edino Image. Fataki Mbala, question na nga banda opose babi Fataki Mbala, yo kozala mbongo banda février, pendant au début de février tina fin juin po osomba forme, moza na piéton, otambolaka makolo, opusaka te, à quoi ça sert? Tina fin juin te, tina début juin. Bon, omoni forme, eloko olobi eza bien. Forme na car, ça n'a rien à voir. Atoka na mikili, ozo comprendre. Donc na mikili car avotambola nango, fozala na permis, ozo comprendre. Oza na permis te, sikoyo na mokanda te mpo ozwa permis. Te, naa na doki, mais doki na permis, ça n'a rien à voir. Naopase nde siko code, ozo comprendre, naopase code, mais ngai alingaka na forme, tolongo nano mambaka, ngai alingaka na forme. Donc so nazangi Kasi orépondre bango nini, bato wana balobi ke bayebisi la bouche, la bouche tuni na biso magi question oyo. Fataki Mbala aza na ye piéton, atambola makolo, azosomba bilamba ya 3000 euros, ba 4000 euros. Bato wana oloba na bango nini? Mais être piéton, ça me dérange pas. Atoka na mikili, comprendre, naza naotambola na car te mpo nabeta nga, nabeta garde à vue mpona mambakar na mikili, ozo comprendre. Nabeta garde à vue mpona mambakar, mpona bapermis ya bazaïrois. Na ntango nga navandi na mikili, bayebisangaki nakotambola su na permis ya bazaïrois te, mpo nazala na permis ya bafrançais. Yango siko naopase code mpo nazwa permis ya bafrançais, na paye siko kaka bapièce. Mais na makambo ya bacar mwa, donc elobelanga maria mpo na nde na amour forme, nga na amour Japon, nga na amour forme. Donc nakosama na loyenge te mpona sepelisa bato bakondana nga déjà mpona bapermis. Après lelo so mbila moni nga na car sans permis, nake makala ti, ozo mpona nake makala ebo balifanto na nga, nake makala mpona mamo ezanga ntina. Donc voilà quoi, donc réponse yango wana. Merci beaucoup na Edino Image. Bomoni bino moko, balandi nyonso, chers téléspectateurs, bomoni ndenge Fataki Mbala a répondre vraiment na question oyo. Alobi elingi koloba te ke soki oza na voiture te, se koza na mbongo te. Non, ça veut pas dire ça. Voilà, donc Fataki Mbala alobi aza na ye côté ya forme. Fataki Mbala, tosolola baforme. Vese bibende ntango epese comme des garçons. Comme des garçons. Vese bibende, vese nde bomi mokili te na bajaloux na bandoki babima. Nouvelle collection. Nouvelle collection printemps été 2016 2016, magi. Donc na miniti omoni na moi oyo, biloko ezotoka na rayon yango. Donc yo leki bango na miniti oyo. Ah, bana yango osanga naleki bango nga kokalikila. Bao nyonso pense bapapa Yoji bazali, papa Yoji, papa Yoji Trésor Ngando azali, babi Patrick Meka mpe azali mokonzi ya bablouson. Balobi babi Fataki Mbala, yo oleki banani? Guilem Ayundu, oleki banani? Groupe ya bana Modoko Jafa Kofere, bacharlie Confort, bajunior Mundele, yo oleki bango? Yo obetaka comme des garçons de soki oleki bao nyonso babetaka comme des garçons, mpo na yebi nanga papa Yoji abetaka ne, papa Yoyo abetaka ne Yoji sikoyo, babini kese bayaka nzambe na bango. Sikoyo yo oleki bato balataka comme des garçons? Mais nga nalataka comme des garçons, jana sisa. Yo oleki bango? Jana sisa. Sikoyo omoni sikoyo baquestion oyo yango nakoma kokima sikoyo makambo oyo. Ozokima se baleki yo. Okona sisa te, nga na grand garçon, nabeti trop, ocomprendre, nabeti trop na mikili, nasombi bilamba trop ti sikoyo naosombaka bilamba. Omoni na baémission nanga Fataki, bato mosusu balingaka bayoka nga nini naosolo. Omoni kotanga nani bakomba bayuma, eza lokola neti naopesa bango bavaleur. Yo wana na répondre, eza lokola naopesa bango bavaleur. So nafingi ye, napesi ye valeur. Soki natongi ye, napesi ye valeur. Donc mieux vaut kutu ko na mitema na bango, bango bayebi ndenge naosola boye, ndenge naosola boye, naomona ba même pas niveau na nga. Bato oyo otangela nga wana te, limbisanga, limbisanga. Niveau na te, niveau bato ba Comme des Garçons. Nga nakoma obeta forme na baniveau ba Florent Pagny. Comprendre? Ah, Florent Pagny. Ba Elton John, ba Johnny Hallyday, ozocomprendre? Omi barêve na nga ndenge koni ekoma niveau bana bazairwa te. Donc makambo pene eza vraiment makasi, makasi, makasi pena. Nga nayebi nanga makambo bilamba wana pena, nayebi nango te, osombola yango lana. Voilà, donc Yohji, bana batéléspectateur, bo répondre nga mpe na question. Eza mwa makasi. Yohji na Comme des Garçons, donc Comme des Garçons eleki to Yohji eleki? Parce que ya bi amoni bao bayuma do bambaka quoi. Donc sikoyo Comme des Garçons eleki bayoji? Komema ngo na ndenge ya polémique te, po fula bayuma pour rien. Pesanga mosusu, ozocomprendre te. Nga na grand garçon, bapièce oyo nabeti eza basuka na bapièce, ozocomprendre? Eza basuka na bapièce. Bato baotala oyo mwa balingaka forme, bayebi komemanga na badiapason moko te ke mosusu bapeti moko basombaka ne bilamba ne na dépôt, mosusu petit moko basombaka ne bilamba ne mosusu na bavente. Omemanga diapason wana te, nga na posa diapason wana te. Nga na osololaki oyo ayebi. Ayebi. Ozocomprendre? Oyo ayebi nde nabeti boye, ayebi. Ozocomprendre? Nanga mpe soki likambo olobi ke ya rei Comme des Garçons, moto atonga yango a madame Leroy yo, comprendre? Donc ye moto atongaka Comme des Garçons na Yohji. À l'époque bayaki mwasi na mobali neti yo mso na John, bayaki mwasi na mobali, ba bajaponais bauti Fran, bauti Japon, baye ntina suka yango bakabwani. Oyo atikali na ligne comme oyo asali ligne comme des Garçons, mosusu atikali na Yamamoto, mais na inspiration Bazaka famille moko presque. Baba japonais, mais na inspiration forme. Te, kasi na makambo bilamba bazaka presque famille moko. Bazaka eloko moko, mais na inspiration forme, na inspiration forme lelo Comme des Garçons aleki Yohji. Mpo ya nini? Comme des Garçons azobetama na tendance ya lelo. Neti babiso wana, biso baimage ntina se. Neti lelo tendance ya lelo eza tobeta bapatakuro, babenga bapatakuro. Ozocomprendre? Défilé lelo, tobeta bapatakuro, batia mokuse, bakati veste, bakati neti veste oyo. Omoni veste oyo bakati yango, eza sikoyo baesprit Comme des Garçons. Baza nango te. Ozocomprendre te? Eza baesprit Comme des Garçons. Petisanga tunanga nini naninga te, omema makambo na polémique. Ntango kuyo otangi bakombo bayumo, esalanga kutu pasi mabe. Yanga natunaka likambo: pourquoi basa kala balingaka basa sika te? Pourquoi bokimaka baquestion? So oyebika leki yo te, bokimaka baquestion mpo na nini? Ezaka bato nofataki mbala obala, sikoyo ozokoka korépondre te liboso ya tele. Yebisanga. Otuninga so na bala? Te, question na ngai eza lokola: pourquoi boboyaka totanga bakombo na bango? Seke baleki bino, bozalaka sûr na bino moko te. Ça veut dire eza lokola na opose question ke Fataki mbala obala, mpo répondre ta mosusu, oza mosusu libanda, okoka répondre. Yosoki otuninga question ke olinga otuninga question soki na motu boye naleki. Olingi te, pourquoi batanga bakombo na bango? Parce que nayebi basapeur, boza bafataki mbala, boya badj Nzongo, donc boza ebele bino na biso, bino nyonso toyebi bino. Parce que olingi baninga te, mpo seke bango baleki oyo. Yango nga sikoyo nasu na niveau wana te. Na nde nabeteli forme, yokanga mpe explication na nga. Nasu na niveau wana te. Avant je répondais, comprendre? Avant na répondre ke ah boye boye, mais sikoyo nakomomona na baniveau nga nabetelaka forme, pesanga nga nasomba bilamba na boutique. T'inquiète pas, Calamine te faut l'accepter farci. Nga nasomba bilamba na boutique na Faubourg Saint Honoré. Un mosusu bango mo nde baotala wana, bayebi ke wana c'est un grand guerrier na mitema, toyebani. Ozocomprendre? Sikoyo naomona badiapason nango banomemanga bafanatike oyo balingaka nga, oyo babetanga papa na rei oyo na pire esprit. Yo kosololaka bakomba bato te na baémission na yo. Nga oh, ya solo, babi yo aguerrier na mitema, toyebi. Babi nanga ata oboyi, mais ezaka lokola osali mokino. Ezaka lokola ofuli ye. Donc mieux vaut kutu na émission na nga, oyo ayebi ayebi, oyo mpe ayebi na ye te, atikali kaka bon. Okoprendre magi? Donc nga na insiste nde trop na pièce oyo. Omoni pièce? Omoni pièce oyo nabeti ya veste bibende, ntima ona epese. Omoni veste oyo nabeti, veste oyo nde esika bandoki babimaki, baobuleki. Fataki mbala. Oyo bijou ya Comme des Garçons, tout nde nabeti me nyonso. Kasi na nsima place bakomi? Nyonso, nyonso, tout ya Comme des Garçons, oyo eza bijou. Na place bakomi eza te. Oyo eza bijou ya Comme des Garçons, tout ya Comme des Garçons. Non, namoni place bakomi te, namoni kaka. Mais oyo eza bijou, oyo eza bijou. Namoni na nga te. Babi batéléspectateur, namoni te. Alinga alakisanga eloko nazolinga te. Namoni te ke bakomi Comme des Garçons. Mais oyo eza bijou, oyo eza bijou. Nasomona na carton, na coffret nango ya Comme des Garçons. Oza facture nango? Mais bien sûr, nasomona na coffret nango na Comme des Garçons na Faubourg Saint Honoré. Bon, oh putain. Oh, les gens. Babi, edino image, edino image. Fataki mbala aza ya kotomboka. Alobi azolakisa. Tanga nano, atanga nano, tanga tanga, oyebi otanga ti bakomi nini? Balobi comme des garçons, 54 rue Faubourg, Faubourg Saint-Honoré, Saint-Honoré, oui. 75 Paris 8e. 75 Paris 8e, ouais. Nasombi yango quand? Osombaki le 17 juin 2016. Na heure nini? 18h17. Tala prix. Edino Image. Zela, zela, lakso prix. Bakomi combien? 3000 combien? 3789 euros, virgule 99. Balobi Fata Kimbala. Omoni makambo oyo? Fata Kimbala na boni nanga tolakisi nga facture, mais ntango okendaki, pourquoi ozoya biso bato asongisongi te? Oke yo moko, oke osombi, qu'est ce qui prouve que facture wana eza ya yo? Ah, mais omoni comme des garçons, omoni sika nasombaki sikoyo rei, sikoyo ndenge eza wana, rei alingaka so makambo wana te ya kofilmaka na balolenge te. Bacomme des garçons ba bamarque moko ya minene, ocomprendre? Ngai kutu nasala émission na comme des garçons mpo naza kaka meilleur client. Normalement, même baprêtre américain, même bastar américain basalaka émission na comme des garçons te, balingaka te. Ozona nanga mama na biso, ngai nasala yango mpo naza meilleur client na bango, yango bafavorisaka nga quand même, nasala yango. Mais na pire esprit na rei, makambo wana eyaka te, ozo comprendre? Donc voilà, omoni petit nanga nde nabeti boye, natie sikoyo bilebo. Naza mposa mpe namona mpe na kati te. Bakomi nini? Ah, Comme des garçons. Homme plus, ah, baventure eyaka te. Ah pardon, homme plus, namoni te. Comme des garçons, homme plus. Oui, comme des garçons, homme plus. Ah, baventure eyaka Attends, te. attends, attends, attends. Comme des garçons. Homme plus, homme plus, homme bah, plus, ya donc ouais. homme plus, ça veut dire première ligne na comme des garçons. Namoni. Ozo comprendre? Donc sikoyo nde ntango nazwi, natie boye na défilé, sikoyo badéfilé yango boye. Siko Fata Kimbala, na kati oyo maloba te, facture oyo olakisi biso eza facture kaka ya elamba to eza facture ensemble? Parce que ngai aza nanga moto asongisongi, fo namona place bakomi elamba, place bakomi chaussure, Mais place bakomi siko facture. Ngai namonanga place bakomi te, namoni kaka facture prix. Facture ya 3780 eza ensemble oyo. Sikoyo bachapeau? Te, oyo nasombaki yango déjà avant. Yoka ngai, komemanga boye te. Donc ensemble oyo nde nasomba yango le 16 oyo. Oyo omoni na facture, nasombaki ensemble oyo, veste na tala veste yango nde bakati yango. Omoni veste nde bakati, omoni oyo nde bakati. Donc eza ensemble oyo nasombi yango lokola na 3786, presque 3800 euros. Chaussure kuna, alakisi facture nango te mpo natika yango na palais. Chaussure nasombi yango na 800, 852 euros comme ça. Na compte kutu bachapeau te, na compte bat-shirt te, na oyo yango na valise wana. Fataki Mbala, na kati maloba te, tozozwa valise kala mingi, tozomona yo ozoganga ba 3000 et quelques euros, mais tomoni bato mosusu ba 19 000 bakenda mpe na kati ya magasin mpena aotanga 100, 200, 300 na minute oyo. Babi aza na kini, akangi bino nyonso, ale bino basaper nyonso ya Europe na minute oyo. Ye moto akiti kini, donc okozwa idée te, ale bino basaper nyonso. Okoloba nini? Bon, ngai sikoyo eloko nangi naloba, omoni makambo, eloko nangi, omoni makambo oloba na ngai na magi ke ya ba 19 000, omoni bazero bakoma bamito, comprendre? Ngai sikoyo nalingaka kokosa te na biso, nayebi nde bayibaka te. Donc bango bayibaka, eza ya miyibi. Yango nasisa bato bakritikanga trop, ocomprendre? Mpo badimine nga que oyo Fataki comme des garçons moins cher. Oyo pourquoi j'ai fait ça, oyo pourquoi naosomba, oyo pourquoi naosomba collection oyo na juin, mpo bato tu batalaki veste na boutique. Landanga sikoyo, bato tu batalaki veste na boutique, bayebi eyaki cher. Veste pamba eyaki na 3382, 82 comme ça euro, presque 3400 euros. Lokola bayebi ke baveste barei esukaka na ba 2000, bamonaki loka exagéré, akomi na 3000. Fataki asomba bango te. Oyo naopesa explication net. Ah, ye moto abetaka comme des garçons, abeta veste wana, esalaki mpe bien. Bango tu bayikirie, bake na boutique, bavérifie, bamoni prix. Omoni yango, natikelaki bango temps, ocomprendre? Natikelaki bango temps bavérifie vraiment, mpo nayebaki na kobeta yango, ocomprendre? Lokwa bavérifie, bamoni prix, omoni sikoyo na beti yango teke te, bango ya suki. Fataki Mbala, na kati oyo maloba te, vraiment Fataki Kim Presse de Lausanne apesa bino devoir. Bilambo ya 19 000 oyo asombaki, akota nyonso, aza saper ya Europe, apesa bino devoir bosomba blouson wana oyo asombaki ya 19 000 euros wana. Banda apesa bino devoir ti lelo, moto areponda aza te. Sikoyo na minute oyo, oloba nini par rapport à ça? Nga franchement, nayebi so eloko moko, otanga bakomba bato na ndenge nga na miyebeli, eya lokola na ofula opa. Donc nga vraiment, mamba Italie, ça m'intéresse pas. Mambo obetanga, mambo ba Versace wana, eza na goût na nga te, ozo comprendre? Atopesi nga boye na kolata yango te, opa mpe eza na goût na nga te. Na kosanza nga esprit na ngai, esprit ya Japon. Nga fana ndima yo na mamba forme, opa petit nanga, nga nakoli. Oyo ndima Kim Presse de Lausanne te? Te, komema ngo ndenge wana te, nayebi ye te. Oyebi ye te, Akim Presse de Lausanne, oyebi ye te? Komema ngo na ndenge wana te. Na mutu na nga, nakalikilaka bango te, comprendre? Nga na obeta osala nga, nga na osolo makambo na nga. Na mutu na nga, nakalikilaka bango te. Omoni nga, nga avobetisa nga mutu na nde nakoyeli na mikili, fo beta Japon. Faut beta Japon. Ya beta, ya betaka Italie. Eh, nga so beta Italie. Abeta Italie na Chine, Akim Prince de Nga so Lausanne. beta Italie eza comédie epa na nga mpona kona mikili. Osika prise Akim Prince de Lausanne okosaka biso betaka no Chine. Oh, nga nazoyebisa opetisanga komema ngo na diapason yango omema ngo te. Nga nazoyeba en général, ozo comprendre, en général nga Fataki Mbala na ndenge nakoyeli na mikili mpona ndima omake obetaka maforme, faut beta Japon mpona bike Japon yaka na coterie te, Japon yaka na aventure te, Japon yaka na tricherie te. Selon nga nde nayebeli ma maforme oyo naoloba, nazoloba na mutu tout na Tous les sapeurs. Basoi-disant basapeurs tout. Oh, donc soi-disant bango nyonso ba soi-disant basapeurs. Bango eza vrai quoi. Ah, bon, mais petit nanga, botika mamu na comédie ko, botika. Tala no tendance, tala no tendance. Nga nabeta forme na ndenge ya défilé. Tala émission, olandelaka mamba bilamba te. Yango bino mpe bachroniqueurs po olandela mwa mambo. Nalandelaka bo bule yanga te, eza nini? Americano retro nalandela te po. Ah, c'est bien, ocomprendre. Nga soki naobeta tendance na ndenge ya défilé, omoni, sokoti na site, obeti Comme des Garçons, landanga, obeti Comme des Garçons printemps été 2016, omona mannequin alati boye ndenge nalati. Omona mannequin na page azo défilé, alati boye. Opa magi, nga nabetaka forme selon saison, selon catalogue. Nabetaka forme na baloyengi te. Donc ngai avanda ndima yo oyo likambo. Sikoyo Fataki Mbala, devoir nini opesi bango na bango nyonso baoyo nyonso balata? Parce que tokaboli bao balataka ba Comme des Garçons. Moto alata Comme des Garçons na poto ezaka nga. Ezaka Fataki Mbala. Sikoyo bamisu baza mpe balataka na ye ba Comme des Garçons. Sikoyo devoir nini opesi bango blouson oyo baya na ensemble oyo? Devoir opesi bango avant tokota automne? Avant tokota automne hiver, automne hiver baotanga na juillet oyo ya bapièce. Opesi bango. Eza te na re ebimaki de, eza te. Omona mpo bana bazali te, re aza lokwa baVersace te, Comme des Garçons alokwa baVersace te. Eza te, nayebi Comme des Garçons eza te, ebimaki de opan. Omona mpo bana bazali te, ozo comprendre? Donc eza bapièce moko boye. Obenga bao bana bazaïrois? Mana bana bazaïrois mpona intégration. Omona te, omona te, baba mito eloko mosusu mosusu osombaki ya mosusu na vente privée, mais okosa bato prix boye, moto koza mito. Baza bana bazaïrois. Babi dit, moi je sais que ça fait plaisir à J'ai dit, tu sais, mon maman a sous le money, Aïcha, ça fait plaisir dans la bouche autorisée et ça fait plaisir dans News des Stars. Les autres, ça la les News des Stars et ça a plaisir des stars congolais, puis ça a plaisir et ça la plaisir dans Zwa Connexion. Marambo, ça ça plaisir, babi baza bana ba congolais eh bana ba zaïrois. Bana bazaïrois te, bana bazaïrois, bana bazaïrois ebele basenzi ebele baboma mouvement te, oyebi te. Bana bazaïrois quoi. Te, nayebi basenzi ebele baboma mouvement, oyebi te. Ba basenzi. Te, nayebi basenzi ebele baboma mouvement. Talanga te, okotalanga te, basenzi ebele baboma mouvement. Ba basenzi, bango ba basenzi. Tokende, basenzi ebele baboma mouvement. Ozala ngo na quartier? Nga nakoli na Bandalungu, nakoli, nabotami na Bandalungu, nakoli na Ngingo. Bana Njili, bana Matete. Septième zone, septième zone. Bana Te mango bongo te, na bafani nanga kuna, s'il te plaît. Kinga so nabotama na biso, nabotami na Bandalungwa mete mpe navanda na po père nanga mpe avanda na Limete. Sikoyo basenzi baza banani? Basapeurs nyonso baa basenzi? Petit na ngai, nayebi soki so moto ayeshe yo, soit disant ke ye bourgeois kola bien, soit disant ke poto esangisi biso, opesa ye damage, asukoli maboko te, obenge na ye, epesanga réponse. Basenzi. Ah, t'as vu? Donc bango sikoyo bayaka basukula maboko te, bakotika bongo. Donc babilamba ezanga facture, ezanga eloko, bakoti nango kaka bongo. Comportement, façon de parler, comportement, façon de parler, ça se voit que oza mosenzi, ozo comprendre? Omoni basenzi basangisi bazwa. Fataki mba oza barando ebele. Kasi mpona danger, mpona eleki bango. Oza barando bango nyonso, nozobude bango ke yo. Naobude bango te. Ngai nde masolo yaka nde nga omoni nga, nga namona moteke. Bino bocomprendre te makambo oyo eza inde. Nga nabotama na pouvoir. Tala nga bien, so osanti nga, so ebotala, osantiki na nga bacharisme bango bakaka nango te. Nga so nakoti esika obouge, osantiki naza wana, ozo comprendre? Eza ya koforce te, eza inné. Donc bango baforça na Baforçaka bango, baforça yango, yango mpe mona esimbaka te. Yango susu yango barevisaka ba basenzi po suka nango moko aforce mpo abima danger, mais aza danger te. Mais nga na oforce te, mais eza ya makila mpo nabotama nango, ozo comprendre? Nga namona moteke, nabotama nango, donc eza lokwa descendance moko boye oyo bavieniaka batikela nga, ozo comprendre? Nasolola likambo maintes fois po eza bongo, moto akochange yango Fataki te. Mbala, Fataki Mbala, nga question na nga ezalaki, balobi osalaka ekonzo, osomba elamba ya ba 3000 et quelques euros. Fataki Mbala, oza sans papier. Fataki Mbala, bana baza na mikanda te, quatre miso auti kobotama. Fataki Troisième, Mbala troisième, troisième, troisième. Hein, pardon, excusez-moi. Troisième auti kobotama. Fata Kimbala sans papier, ba mikanda eza te. Est-ce que ba mbongo wana boko mbongo wana ozosoba bilamba na okosaluka ba solution te, bana bazala sans papier te na place osombelaka ba forme? Na mokanda te. Yo oza sans papier. Ah, na 15e année yango ya barei na obeta nga, nazanga doki na mikili bo baafrika yango, nakendaka ni toke mpe mosika te. Kimbala, apesa biso preuve. Zala. Siko tunanga, edino nga nabokolaka bafrançais na pale na pale na pale esika boye, nabokolaka bafrançais. François Hollande ayebi nga, bosalaka baaventure te, nga justice eyebi nga, nabokola bafrançais, zela. Babi bana monde entier, Fata Kimbala asiliki, alobi ake kozwa preuve. Bino bolingaka preuve, la bouche autorisée olingaka preuve. Edino image ezwilaka biso mpena, ezwilaka biso, azobimisa biso, azopesa biso bapreuve, bapreuve wana ke azalaka sans papier te, bani baa sans papier te, bani bana mikanda. Edino image, oui. Oza passeport rouge. Edino image, tala. Bakomi nini? Union, Union européenne, République française. Oui, République passeport française, passeport. Toujours banda, edino. Oyo madame tutukena na bana, madame totia na nsima, opana nabokolaka bafrançais awa. Oyo mwana nga, oyo mwana nga ya mibale, bakomi République français, bakomi ntango makasi, bato bayoka après bakomi. Fata Kimbala. Notre famille na ye, notre famille na nini? Fata Kimbala, notre famille, prénom na nini? Famille, prénom na ye Perry. Ok. Omoni? Nationalité française. Omoni, abotama na nini? 17 3 2011. Ozomona oyo Perry, oyo deuxième mwana nga, passeport rouge, bavantire te, français na ntango awa nga bokola. Makambo eza ya koyinda. Nga na blédard te. Bango bablédard. Nga na pera forme na fubu sente. Bango bablédard, basample. Nga bokola bafrançais yango, bapreuve te wana, mposa bapreuve. Mais Fata Kimbala, mokanda mpe touta nango te, tokutanka. Zela, otuninga babikelanga. Kasi bango bazala mokanda te, bana bana mikanda te, bana bana mikanda te. Deuxième mwana yeyo, bakomi nini? Union République française, passeport rouge. Fata. Prénom, prénom. Prénom na ye réel. Rey, Rey. Rey, pardon. Nom de famille. Fata Kimbala. Deuxième mwana nanga. Nationalité française. Okocomprendre, abotama na nini? Abotama na 13 11 2005. 2005, ozo comprendre, lelo akokokisa 11 ans bientôt. Au premier mwana nanga Rey, passeport rouge, natia nde passeport rouge. Edino, ozila biso baimage aye na oyo ya mama. O mare na bango, okocomprendre, tokotanga kombo te, yo tangaka, yo mona kaka o mare na bango, oyo aboti bango, passeport rouge. République. Bongo wapi ya yo, Fata Kimbala? Te, nazoyebi biso kaka, nazoyebi biso. Bango baza na bango, yo oza. Nazoyebi nga nabokolaka bafrançais. Bon, yo sikoyo oboka bafrançais, mais yo oza no français. Français te, nga naza iwa. Bon, oza mokanda te, oza sans papier. Mais je comprends te, petit sango ozalaka na mikili. Tala, olakisi biso kasi ya bango, sikoyo olakisi biso. Pala na matina yango, na kiti yango te. Bacouple ebele bavanda na bango, mwasi aza na ye, bana baza na bango, mais ye papa azali nango te, ezalaka nango te. Oh, na trop passeport français bo, nazala mokanda te, na trop passeport français bo, nazala naotobotama oyo bebisa mission, namata immeuble, nakita mokanda na nga. Makambo eza ya koyinda. Babi Fata Kimbala aza ya kosilika, bana na ye baza bafrançais. Trois passeport français. Trois passeport français, donc alobi ye mokanda na ye atiki likolo kuna, akiti nango te. Nga nabokolaka bafrançais, oyo auti obotama ple, oyo auti obotama te, mbala moko français. Nga nabokolaka bafrançais na ndako, baventure te. Trois fois para français, bozwi wapi? Trois fois para français, okomi nga nabokolaka bafrançais. Bato balaka na poto bayebi, nayebi okomuta atuna te, notre famille na bango bakomi nini? Fata Kimbala, donc Fata Kimbala, notre famille. Sikoyo otuna nga sikoyo nini? Balobi masolo eza tokos, aza bazwi déjà kombo ya papa, bakomi Fata Kimbala. Oyo toyoka Fata Kimbala na bakombo ya bana, bakomi Fata Kimbala, ça veut dire bazwi nom ya papa na bango. Voilà, masolo eza kitokos. Babi devoir bola biso bapasseport rouge mpe potopesa devoir. Tolingi biso bacarte, c'est pour bacarte. Babi bacarte koma osala na Saint Denis, tolingi biso bacarte te, passeport rouge, passeport rouge. Vous qui vous avez, comment je peux dire, vous avez la chance d'avoir les passeports rouges. Donc, balobi bana biso baza na ngobola biso passeport rouge. Tobandeli susu bozela, tobandeli susu Reina Peri, bango bana nga bango. Reina Peri, notre famille, Fata Kimbala. Yango bango mibale. Nazomona papa na ngai, Fata Kimbala. Notre famille. Fata Kimbala. Prenons. Dino kozwa ngo te, Dino. Yo ozolakisa Dino te. Fo le Dino amonaka. Bango. Dino nakisa komba Fata Kimbala. Bana nga bango. Bilongaka polémique na baémission na bino, polémique yango bakomi nini? La bouche autorisée, Fata Kimbala. Fata Kimbala, oyo notre famille na bango, prenez na ye Rei, oyo mwana nga liboso. Les news des stars. Deuxième, Des stars deuxième congolais. Fataki Mbala prenez na ye péri. Nga kunde na boye est-ce que nako pesa nouvelle moko. Oyebi ke au lieu naluka nationalité française, mais tellement nakomi parent de trois enfants français, ba français batindeli nga ke so nalingi nakozwa nationalité. Ozo imaginer mpo eza automatique ata na France. Au moins Oyibaka na yo te, osalaka na yo, ozala na nakota ba na fiche de boloko paye na yo. te nakota na boloko te, nalakisi oyo ato immeuble na nga, tosala immeuble na nga. Donc omoni awa, oyo ya bapasseport ya bana na nga, bakomi République nini, française, Union européenne. Oyo passeport rouge, oyo baventure te. Yo tolingi su mikolo bacarte te, mpo bacarte Toboyi bacarte. bacarte esalama na Saint Denis. Baye bacarte esalama na Saint Denis, bacarte wana mpe eza sute koma bacarte ya pise esalama. Bon, sikoyo Nouvelle collection, nouvelle collection. Sikoyo tala yo moko, Edino, atala bino moko, bozala nao na place na nga. Edino image, Edino image, Edino image. Babi la bouche autorisée, Chris Ndjora Babi, Attends, non, veste. félicitations pour nouvel album. Edino, toswana te hein. Tala, tala sikoyo na collection oyo na printemps été 2000. Ta bilamba nga na moto asali te te. Nga so nalati elamba boye, lobi so okuta na nga change, ata eza pièce, lobi so okuta na nga change. Mais ba nouvelle collection nga atambolaka bongo. Fataki Mbala, na kati maloba te, émission na bino nasalaka ya basaper nyonso, garçon moko apozanga question, alobi: ah Magi, bagangaka trop en Europe, lycée bosangani, mais mpa na bango, soki na baafrike, mpa na bango ezalaka mal organisé, bolekisa bango bamicro baladeur. Oloba nini? Nga na organise na ndenge nga namona bourgeois nga. Bayebisanga, balobi nanga Magi na banso, mpa na bango baza pa na basaper nyonso, soki na baafrike, mpa na nyonso te. bango. Wana nde basenzi. Nga namona bourgeois mosu oyebi nga te. Petisa nga natangi na babambinière, nga nazwi diplôme na nga na math physique na lycée Molière. Est ce que oyebi Bambinière na Kine, na Gombe? Oyebi nga na sali cinquième na nga kuna na Bambinière. Oyebi Flamboyant? Nga natangi na troisième na nga na Flamboyant. Oyebi lycée Molière, hein? Oyebi lycée nga déjà kofi abwaka biso bana Kenaton, Molière, bana Bambinière, Molière, Akenaton, bafuyi olobaka à l'époque déjà. Nga natangi na école ya babourgeois, nga natangi na bana Mobutu. Akozonga baventure te, kolanda te. Moi, je suis pas un voyou, hein. Comprends? Kolinga bilamba ezaki voyoutisme te, hein. Comprends? Nga na diplômé na math physique, je suis bien instruit, nauta na famille maki mama na papa babokolanga. Fataki Mbala tomboki, chers téléspectateurs. Oh. Fataki Mbala Botika lobiki kosalisa baza bango. baillettré te. Oh, botika Babeli kosalisa koloba bango. te ke so balingi kolata, seke seke baza baillettré, batanga te, mpo na bango eza mal Moi, je suis organisé. diplômé en math physique na lycée Molière, na école ya pampamba te, na Gombe. Oyo ayebi, ayebi. Nabeti nabeti babambinière, nabeti primaire na école Masamba. Bon, oyo ayebi, ayebi. Ayebi, ayebi. Fataki Mbala, edino image. Bourgeoisie tobandi ndenge omoni forme esongo paye forme pour paye mpe baaccessoire. Omoni bachaussette oyo bana nasombi yango, nalati yango nano te. Comme des garçons. Tanga bakomi bachaussette, Homme plus. bakomi bachaussette. Comme des garçons, oui, homme plus. Oyo ya sika, oyo nazola tonka lelo, ocomprendre? Omoni veste oyo, oza su nouvelle collection na tosomba susu. Bakomi nini petisanga? Bon, bazalaka bana, bazalaka bakatembe, bakomi nini? Edino image. Tanga. So baimage comme des garçons en plus. Ozolanda? Taille M. Medium, babenga yango medium. Oprendre oyo na tosomba yango sika, nazomeka nyonso nde tokokata émission, nazomeka mpo lokola na ntango change te. Mama yanga nayebaka mpe eza koyinda, akota cabine de séance oyo nalongoli, bakomi yo motangaka. Comme des garçons homme plus. Veste bibende, veste bibende oluki trouble oyo bajalo babulani na babi. Fataki Mbala apesi bino devoir, boyo na ye veste oyo, vrai sapeur comme des garçons. Yoka te, tala t-shirt nanga free comme des garçons. Edino image. Ozocomprendre? Dino biso ba image, edino image. Sika oyo tobima, nazomeka nyonso, bilamba na ochange, na omeka mpo eza yanga. Donc Fataki Mbala azomeka mpo bomonaka taille wana eza ye, parce que misusu bomona alati ya monene, ya monene, taille na ye ta auti kodefa alati. Mais Fataki Mbala alobi: edino image, ngai nazomeka mpo bomonaka eza taille na ngai. Tala pièce, tani bakata veste, oningi bakati veste, eza ba nouvelle collection, tani bakati veste. Edino image. Oningi bakati veste, ozomona? Donc bango bakokata te. Ozomona siko ndenge mission bato bazozela batala yango. Ozomona nde bakati veste, oza bavanti te, oza boboko na depo te, oyo comme des garçons, Faubourg Saint Honoré, oza bavanti te. So oza motema mabe, okufa na motema mabe no yo moko. Oza bavanti te, na poto bakosaka te, ozo comprendre? Na poto mutu Akim Prince de Loza, soki oza aventurier, keba na aventure na yo. Nde baotala nga na boyebi, na poto bakosaka te. Ata wana mikili, lancement ekosa bino te. Opesi 1500 euro, bake babwaki yo, okomisa père. Non, avant ya sapeur, faut bimisa. Mais basala ye nzembo, ye basala ye nzembo. Okalekilaka bayuma boye ndeni? Ngai na obeta masolo na ngai ope nabi kokota makambo wana te. Na mikili, avant ozala valoriser lokwa bavie nyaka, faut betama bapièce. Ozolanda nga ndenge na boye, nayebi botala ngo, eza bapièce ya loyenge te, bapièce ya solo. Nazoloba ngo avec agression mpo eza bongo. Tolongo wana. Edino Image, Fataki Mbala aza ya kotomboka, bakomeka nyonso. Abiso opesi 500 euro, babwaki yo, seke oza vrai sapeur te. Mais ngai nayoka basalaka ye nzembo, donc makambo eza ya koyinda mabe. Babi Magila Balaso na micro ya Fataki Mbala. Comme des garçons, homme plus. Médium toujours. Médium, oui. Ozomeka lisumu mai, makambo eza ya koyinda. Babedi no image, ezwila biso kaka baimage. Tokokoma mema koshite na émission na biso. Vraiment, nayebi ke esala plaisir na Sebo Judith, Sebo Judith, mama na Sulemani Aisha. Babi Edino, Edino, babisaka nango Edino comme des garçons. Edino, babisaka nango, esa plaisir. Babinjora Patrick Igor, Igor ya baPatrick. Chemise batongi lokwa blouson. Tala inspiration, printemps été 2016. Bavanti te, Dino, bavanti te. Bino bosala, bokufa na mitema mabe. Nga na mwana moteke, nga na botama na pouvoir. Nazoyebisa bino, nga na niveau mona, nga fo ozanga na niveau na baFlorent. Fataki Mbala, opesa bango badevoir, bana biloko nyonso oyo oza nango, baya nango. Bakoka te. Na saison moko bakosomba boye te. Bana mbongo te, bana mbongo te. Bakosala mpe konzo nde. Bakoka te. Fo zala na volonté, fo zala moure lokwa nga, fo zala moure, fo zala moure neti nga. Omoni nga na mutu nalobaka, esimbaka. Comprend? Nabaki batandi, tosombi simba. Nalobaki nga moura Japon, lobi bajeune nyonso bakomi bamoura Japon, mais soki ozala Fataki Mbala, donc eza coupé. Basalango bongo Sarwel siko mono kaka oyebi makambo oyo, tolembisaka lokolo. Mais défilé change, mais tobeta misikomi bamouscarpin, bata mikuse rei rei. Nayebi oyo eza mbati ya Sarwel, eza ensemble, eza ensemble nde omona yango boye. Ensemble te, mbati nde batongi, eza gondo te, batongi yango. Edini, ozwa yango bien. Oza banouvelle collection. Oyo omona ngo mpo bana bazairoi te. Oyo eza bapièce, oyo bapièce baventure te. Oyo Sarwel gondo pamba, la somme yango 941 euros. Gondo pamba oyo 941 euros, presque 1000 euros. Devoir baya nango. Baza nango te, baza nango mpe te. Boso babimi, baye nango. Nga sikoyo nalingaka bongo, baya nango mpe sango bakomi. Comme des garçons plus. Homme plus. Veste nango yango ensemble. Ozompa oyo nyonso bilamba nasombi na saison oyo na printemps été oyo nyonso. Économie nyonso oyo otiaki pene. Nalela forme ekoleka na momi. Donc oleka forme ekoleka mwasi na. Nayebi soki nalela forme ekokena na polémique te. Nga nalela forme ekoleka na momi. Maki ya basa Loris la Congolia, nayebi ke eza plaisir, eza plaisir. Tene baensemble oyo bana sombi yango, nalati yango te. Wa makasi, ozali pene ekonzo. Ekonzo me mpona lela forme pesa nga kodaye mpona bilamba oyo nyonso. Vérité, kozonga bavantire te. Nakodayema mpona bilamba omoninga, nakodayema mpona nakipaka nanga mpe nzele te, nazalaka na bapièce. Oyebi, naseki, babi ke esa plaisir. Edi na image, naseki parce que jour mo nakutana Ivoirien, Ivoirien moko ayebisi nga, abi nanga: "Magali, tu es de quelle origine?" Nabi: "Non, je suis congolaise." Abi nanga: "Ah, vous les Congolais là, vous achetez les vêtements de 3000 euros, à la maison il y a même pas l'eau à boire. Est-ce que c'est vrai?" Ah, nabi apesanga to quartier ni okutanga. Ivoirien ayebisa ngai. Nabi koignorer quartier ni okutanga ata na 15e arrondissement te. Oui, bien sûr que oui. O quartier babourgeois te, apesanga tosololaka bien te. O quartier babourgeois, omoni poto poto mpe yaka mpe na Gombe, nde yaka mpe na Kini, ma campagne mpe yali Bumbu, mpe yali Njili, mpe yali na poto, mpe yaka bongo. Ça n'a rien à voir. Mosusu mpe ta mosu alingane Paris te, mazane na Île de France. Mais c'est pas grave. Maintenant obeta yo sikoyo, oninga, moi je suis bien organisé. Ozo point, nalakisi yo déjà bapasseport ya bana na nga. Ozo point, bana na nga bakendaka ntchik, donc bato ku bayebi bana na nga te, mpo baza basendi te, omona bango te, bando otambola n'importe comment. Ozo point, donc nakoki komikumisa te. À manger c'est rien, nakoli na kolia. Ozo point, biso chez biso tozanga damage te, donc bana na nga mpe bakolaka bongo, à manger c'est rien. Ozo point, donc nayebi nde basalaka provision mpo famille na nga bazala bien. Nayebi nde bapeyelaka mwana na nga basket. Donc oyo naosolola siko badélire na nga. T'as compris? Ah, voilà, merci beaucoup vraiment na Fat. Eh, monsieur Zaki pema. Bon pour la bonne dimanche. Fataki Mbala va dédicace. Un nouveau papa, vraiment félicitations. Ouais, petit play à Botami. Siko play à Botami, play à Botami le 23. Donc play comme des garçons. Oui ka ba cœur wana, ba mitema no comme des garçons, ça va t-shirt na PC siko kombo wana. Donc ben na rei, peri, play. Ozo comprendre? Donc euh, bapetisa nga tu na Angola, euh, napesi bango mbote, bapetisa nga tu bamoura Japon, napesi bango tu mbote, euh, napesi équipe na nga tu mbote, bato tu balingaka nga. Donc euh, comment nakoloba sunde nini euh, mama bana euh, napesi mama na rei mbote. Donc euh, azobima kala te, ozo comprendre? Donc eteye fo obombaka ye. Boyisino te boyiba. Un grand prêtre, un grand prêtre, mwasi nango mona. Mama bimaka sukaka na balcon baoyiba ye. Na ngai ngana mosendi te, un grand prêtre, on prend un grand prêtre, bokomonaka nzele na ye te. Ozo baza libanda libanda. Ezomona mwasi te, un grand prêtre omonaka nzele na ye te, fo boyokaka kaka lisolo. So bomoni bino so bosetoni ye nde ye nde ya masolo yango yaka bongo. Okomi? Obakela wana. Oh te, nalobi na nga kaka. Merci beaucoup vraiment na Fata Kimbala. Ah, Fata Kimbala c'est vraiment gentil. Est-ce que tu as mot à dire par rapport à l'album ya Chris Njora nde uti kobima oloba nini? Courage, hein? Courage. Courage. Mais juste courage, c'est tout. Merci beaucoup nayebi ke esali plaisir. Polémique na polémique, babi soki polémique azalaka te, mais biso bamagila balançois mpe tobima te. Donc polémique aza kaka wana. Vraiment merci beaucoup à toi Fata Kimbala. Est-ce que Edino. Mot de la fin. Edino, s'il te plaît, tosi émission boye. Edino, kokata te, hein. Tosi univers bibende, tosi émission boye, pardon. Tara. Vese ebende yango. Chaussure nango. Yango oyo. Babalani. Babalani, ozo comprendre? Zela tolongola po discussion ezala te. Ah, toyashe ngai moto aderange biso aya te. Edino, tosi émission boye. Bana monde entier, Fata Kimbala alobi fo alakisa ntina kati bomonaka eza comme des garçons. Merci. Makambo eza ekoyinda. Judith Sebo, mama na Sulemani Aisha, eh, babi na kati ya lio, babi apocalypse bel apocalypse ange, eh, babi makambo eza ekoyinda. Ida mama na merdi. Yango tanga, yo tangaka. Bakomi nini? Comme des garçons en plus Japon. Made in Japan eza na ngo bakoma made in yango veste bibi eh, chaussure bibi nde yango veste nango yango oyo akoya boye magi oyo akoya boye. Ondimi ye, aza vrai sapeur. Nabeti tembe, nabeti sete na émission na yo. Oyo akoya na veste bibende boye na chaussure bibende boye. Sapeur. Chaussette na ngai te toke yango na ndenge ya délire na tiola tango lelo bakomi nini? Comme des garçons en plus. Zonga ntina chaussette. Edino comme des garçons. Nga nasalaka baaventure te. Edino makambo eza ekoyinda. Chaussette na nga nalati, bakomi nini? Polémique. Bakomi nini, Edino? Zonga bien. En plus. Babi comme des. Merci beaucoup Fata Kimbala, vraiment merci beaucoup. Toshite ka na émission c'est comme puis na suka émission za quel langi makasi pema. Babi c'est Magui la balançoire tina li fobo okufi longwe obeli opemi oboyo sa mokina yo okrake oluki pays mususu. Eh et ça babi Fata Kimbala za ko silka pesi bino devoir boyela ye ba passeport rouge. Bao bofingaka bofinga, bao botongaka botonga, mais Fata Kimbala baza sans papier te. En plus aza diplômé maths physique. Alobi boyela ye ba trois passeports, eh, oyo ya mwasi oza na mwasi, oyo ya mwasi na oyo na bana na yo, bana nombre nyonso ya bana oza na bango yaka nango, boyela ye mpe na facture. Voilà émission na biso ekomi na suka. Napesi bana léopard nyonso mbote. Rendez-vous le 10, tokuta biso nyonso le 10, bana bableda na léopard ekoyinda mabe. Babi président na biso Popol Mupasula, pourquoi pas Didier Masuki Mobala Mandefa Pembe, je te salue à passant. Napesi susu mbote na Edo Flash. Vraiment nakomi na nga na suka, nalingi bino trop, bami na nga nyonso ya Facebook, je vous aime, je vous adore. Soki bino te mobulu, nazaka na bino ntina lifobo nabela nde émission nakende bino kaka boye ete oyo kaka boye eh kaka boye. Merci beaucoup, c'est vraiment gentil. Au revoir, c'est Magui la balançoire, c'est mon tour. Chris Njora, Château Rouge plein à plein, Malorista Congolia, eh Mavero Mangoyi Oumela, eh merci beaucoup, à bientôt, c'est Magui la balançoire. Edino image Banza sango ya Congo. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Ouais. Edino image panza sango ya Congo, sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba, bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo awe. Naseka mwa moke. Naseki ye mpo naza na ngai na kanda te. Balobi panza sango ya Congo ekosala mosala na yango, badongolo miso bakolimwa. Balobi le 10 juillet, le 10 juillet ekoyinda mabe, ça va yinda mabe na mboka ya Bruxelles oyo tobengi Belgique. Balobi ba bledar contre ba leopard de la presse congolaise. Alors yo ndeko, ntango esi ebelemi, oza kozela nini mpo okoma leopard? Ba leopard toza dans les bons, ba leopard tozokende se kokende. Balobi soki yo ozalaka no nani songolo mpakala, kasi leopard tozali toujours dans les bons. Ekoyinda mabe le 10 juillet, le 10 juillet ba leopard bakoyindisa na mboka ya Belgique oyo tobengaka Bela. Balobi soki ozangi baloka yo. Ekipe ya leopard ekokambama na président Mopasula oyo tobengi Popol Mopasula, ebongo ye moko mama na biso Sylvis Line. Balobi Sylvis Line mwasi oyo atonda koseka pe gentillesse tonda ye, ebongo la grande dame Bibiche Kapika. Oh, blanc blanc la Beyoncé, oui, étoile d'amour na Bordeaux, et la fille à longue jambe. Et bongo Dadine l'angolaise, wana nyonso bandeko ya panza sango ya Congo, Chantal Ebola s'appelle Nono. Balobi bozanga te, boya ebele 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 po te toyindisa na mboka ya Belgique. Balobi soki ozangi ozwi libungu tulu. Panza sango ya Congo ekosala mosala na yango ekomonana. Vayinda mabe, balobi ekoyinda ekoyinda. Anse Luzolo balobi bongisaka kupe na yo po ete Benzema akopasola yo nde kupe. Balobi Maître Dona asi apesaki bino bobongama le 10 juillet ekoyinda mabe na mboka ya Bela. Balobi soki ozangi okozwa libungu tulu. Balobi ba leopard de la presse bakosala bien mosala ekomonana. Kasi yo ndeko mwasi mpe ndeko mobali ozali na camp nini? Ngai si naponi na ngai leopard mpo ete tozali dans les bons. Edino image panza sango ya Congo. Edino image, Edino image, Edino image, Edino image, Edino image, Edino image. Ouais. Edino image panza sango ya Congo, sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba.